Yoka nzembo ndenge ezobeta. Olobi? Nzembo oyo lokola fanfare Kintuadi. Eza lokola ya Aweba nanga nabengaka yo bebe. Monsieur le Président, nasepeli mingi en tout cas ndenge namoni yo vraiment. Lieutenant yaya, naza mbolombola mokonzi. Boyeyi bolamu mwana na ngai. Biso tout to tenter yo. Eh mwana, ndenge kaka nalobaki, bato oyo nionso ozo mona awa, baye kaka awa pona koyamba yo, po bayebi ke yo okabaka. Monsieur le President, yo kutu okabaka makasi koleka Yo nani? Didier, ya Jean. Nga nasali nionso to po petit oyo aya quoi. Ah, balobaka te noko Didier. Oseka nini? Ah te, limbisa, nazoseka ndule ndenge eza kobeta. Donc ndenge eza wana nzembo oyo esali nini? Oh, eza lokola nzembo ya JB Mpiana na Werrason. Werrason? Ah, pff, nazoyeba lisusu maloba te. Olobaki eza mulolo. Album yango eza ya nani? Toke? Awepa na nga na be nga kayo be be soki peni ya Fabrigaz. Fabrigaz eh? Mais nga nakanisaka eza affaire. Ah. Mais ayemba nzembo na Werrason. Oh. Oh. Lobi il faut bolukela nga CD oyo na victoire. Toke. Ka bien.